Après libala ya moto na vie kaka so moto akomi na mbongo fo kisi. Donc bato bacroyaka so na Nzambe te. Manix azali mwa moke, aza na mbongo na ye. Soki asepeli na bala rythme sans par rapport atali karobule kaka ke abebisa mwana ya sœur Marie, aolinga yango te. Aye mwana sœur Marie aza na carrière, ndenge azomisa banzembo na kitoko, atali te mwana bato mpo babala na bongo. Se bakinaki fiancé mo ya sesi, bacomprendre ke mabe na malamu, bacomprendre, babimi na miso ya bato. Rythme sa ando oyemba te, mais taki mama bango ando osa abimi na kati epa mama bango ando oyemba, eza yango eloko te. Frère, sœur asepe na nini, atutani ba bolingo na bango. Mosu ye mpe toza producteur na ye, mosu ye mpe andosala makambo na ye, koyede ye makambo nyonso, eza yango problème te. Mpo babala na bango, ekomi ke o famille esepeli te. Bavie privée bato mpe totika komema na internet. Mpo na nga, félicitation na Ritz, félicitation na vie na biso Manix Chipul. Merde, oh, esi bayemba ye, atali selon qualité na ye na makambo aza nanga, moni ke na bana na nga, ndeko na nga mwasi ayaki to mpo ti babana na bongo, bamandaki fiancé, baleki baetape ebele, bayobima na miso ya bato. Makambo nyonso ebima na internet, nga namona yango. Makambo mosusu tokokotaka te, tolobaka pe te. Lipambola moninga. Bala nde homme de Dieu ya bali moto ayaka na entourage ya bamusicien ya musique profane. So moto achange mpe na biso Manix achange mpe. Oh, mc mpe moto achange mo bavandi. Félicitation na ve na biso Manix, bobalani déjà, boya bastar. So ezalaki ke Ritz abalaki te, mbele oyo ba Ritz abalaka te. So Ritz abotaka te, me bino bokomi Ritz abotaka te. Esala très très kitoko. Omoni lelo Karine Mokonzi, nga ndolo bango bato bando ba ah, Karine Mokonzi asala nga moto moto aza époque na ye, moto moto aza ta na ye, ta na ye. So ekoki, moto aboyi aza te. Ocomprendre? Tozela libala wana na motema ofungo. Bajournaliste ape basi ebele bozala mpe na motema ofungo, me ya te bokangi mitema, bolingaka esimba te. Bamiso esimba na so esimbi, esala bato équipe nationale nyonso bien. Sa bato mosusu mitu na kini omonaka efo kosalisa pegi tita kokende na CNPP kosoigne motu, kofungole cerveau, tosoigne, basukola po depa wuta, depa wuta place awuta wana, tonga babete wana. Biso tosupportant lisusu, tovanda moto asala bageste moko boye. Tita tita afinga leke chu, leke chu boye, après fukami, asengi pardon. E mo agafela bamama autorité mo bana mo, après asengi pardon. So omoni moto akomi nango habitude na ndenge na ye. Bike tosangisa siko mbongo, biso mpe tokosango mpe na kini na telemango eza mpo okende. So ezaka combien? Fiche ekoza ba 20 000, après bambongo. Ba 10 $, 10 $, toza so bachan nde tozala bon. Balandeli ye basoin ya motu, après batie, bapesi ye bakisi, esili na omonaka moto azongi ne normal. Osola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonne massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki tcha. Toujours de le même plaisir de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur Congo Victoria. Eh bien, je suis là. Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise. Hein. Je crois que Bébé n'a manqué pendant au moins 3 ou 4 jours comme ça. Donc, c'était suite que bah, il un téléphone. Et maintenant, là, bah, tout le monde recontacter le numéro est affiché. Hein. Donc, na sim quelque part pour que na solara bino. Et puis, occasion pour la ça va faire nanga bato bolinga Jema Ibele. Moto akolinga sunga Jema Ibele na mwa eloko pour que nasomba téléphone et esalanga kaka plaisir, nazala reconnaissante. Voilà, aujourd'hui ya na ye susu na mosala na un confrère oyo bolingaka mingi, boyebaki vraiment malamu. Tosola makambo eza ebele ebele. Ça fait un temps abungaki ya banamona na susu te, toyebi te. Donc tokosola yango. Merci beaucoup à Gisola derrière la caméra, merci à Lasel Is na montage et merci à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, celui qui acheta, qui installa mon boss. Et aussi merci na beau Mofolo. Willy Mavita le coffre fort ba fan tu ya Jemima Ibe na linga bino mingi. Ba partenaire na nga là je commence na bato ba sunga nga. Ado senga maître Sengi hein mobala 1m95 papa na Rossetti di Sengo Moka ya pembe. Et aussi merci beaucoup Eda Dima Bimoko la mobe na Paris. Merci à Kim Pemba la main électrique. Merci na FM. Depuis Paris, maman Belgique le yaya 2, maman Belgique 4 bato tout bolingaka Jemima Ibele. Je vous aime aussi na lingaka bino mingi. Na elab no moi ami na elab no moi koleka donc naza na invité na nga oyo azali Muna l'artiste le roi de Makiki le roi de Makembe tomeka mpe koswala na Muna fungola nga na ye tomeka kosola abungaki est-ce que aza kaka na ba charge ou alors comment toza nga na ye Muna l'artiste le roi de Makiki le roi de Makembe c'est boni. Ouais, la fille dérange, azo déranger bato, Jema mabele, bato babini bato nyonso, tout. Oh, Jema Ibele, tango benga Jema Ibele, osangisi mabele nyonso, oh bato nyonso. Ouais, Jema Ibele. Merci na bato tout balingaka Muna l'artiste atake président ba charge. Omoni ke nabungaki bato bamona nga lisusu te. Mais esali nga bien ya mamemeli nzemba ndenge ando benga nga movi na ngai en Afrique d'ici V John bato bakobenga nga vraiment amona problème nini omonana te boye ndeni esalaka mwa bien bato bayeba santé na yo makambo nayaki na makambo oyo makambo nakomia nango mais eza très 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 makasi wana makambo moko okosala mpe je bodaye d'ailleurs mosala okodaye mpe mais amona bato balingaka biso vraiment mwa moto abengo mosusu esalaka mwa bien elakisaka bato mwa baza bolingo na yo merci na bato tu basoutenaka biso na baoyo basoutenaka nga te tozaka ya bino tobundaka olobi ke mpiaka bato bakokamwa bacharge bozwaka basoutien libanda bapartout mais yo olela mpiaka boye elaki mapia nga beti 4 mois nabeti ba confinement ti mwa nakota wester te monogramme te nakotaka vraiment te bato babosani vraiment apa mon boss monsieur Didi Dipumba oyo vraiment atielanga car na mai ekoma donc bakoseno bongo oza kose reproche te na eloko moko te so tolobaka na émission mpo bato poto batala biso un peu sensible vraiment nga asala boulot na ye mamu na oloba omoni nga aloba ngo moto nyonso akota wester atindaka ata 20 $ fo opesa respect aza na famille na ye aza na bandeko ne makoti wester to monegram atie makombo na yo ya nzambe atouche motema ne soki ntango akabeli obo fo prière mpo nga prière mpona bato na nga nyonso batindelaka nga nzambe apambola bango mpo lobi so atindeli nga 20 so nzambe apesi yo oleka azalaki na idée ya otindela yo lobi kuna otindela 100 donc nga so otali telefone ebebaki makambo ekotaki ya mabe mbutu mbutu mabe ekotaki na makambo kota famille makambo boye donc makambo ekotaki mabele mais sikoyo bato babengaka mona omonana te boye ndeni esalaka mwa bekopa ah omazanga nde nabenga omonana te donc lokola nazongeli dina nayebiki bato bando obenga na bango esala bien omona take président bacharge ngai yo président bacharge bongo fondé fondé azalaka te ngai nasala tout nabengi sikoyo petit nanga fenek yaka tobeta ndika tondolandisa makambo master no fenek parce que boza baconfrère te na âge toyoke na âge to nake na âge petit okoprendre mais soki okendaki master master eyoka nabengi ve nanga zini kumbi okoprendre a ve nanga mais soki oke soki master a master ndenge baya mibali okoprendre soki oke feneki na ndenge baya mibali bacamarade mais soki na âge c'est mon petit kotala yo mpena fenek atemi mpe na yo yo oza mokolo ya fenek biso bakongo biso bakongo tozalaka tokota mais sikoyo tokota biso na sikoyo bambiaka oprendre baya mike me mokolo me toza biso mikolo malgré kaka misu confinement kodame ndeni baconfinement bato mosusu bamei ba c4 mosusu bamei mpo baya minene biso komela biso ba c4 te toliaka na confinement kaka kwanga mwa lokola balare mpe ezalaki te likembe ezalaki ta telefone na osela telefone ya mbutu bato bango babengaka telefone eleka telefone ya mabe yango bata bato nobwaka mama Belgique 2 mama Belgique 4 so bayoki ata muna baotala ata tosekuri muna mwa mpe telefone to mikolo telefone ya mbutu bato ya yo oyo basepela na muna batala mpe agema yambaka muna te muna alobi boye baoyo babenganga vraiment to babengi gema tosala mwa je mo epa na yo opesa muna mpona mwa telefone esa très kitoko. Voilà, merci beaucoup. Un bon papa depuis les États-Unis. Hein. Papa, merci pour la colis, na zwaki. Et puis merci pour ça qui on a la béret rouge, na tango, pena bozo colis. Et merci beaucoup, papa. Totanga kombo te pa buto tanga te merci colis. Papa, ça la pena zo ta colis. Ngata colis ya téléphone, ata colis nini esala nga po jema ko maka kitoko. Yo na luli kuna bilo jema to bana na biso. Moi te na luli ntango nayebi jema to bana ndeni muna chaîne mo to bana tokepe poto nde tresi mbelenga bakenda na Glodi ya suka tokosala na biso yango mpe tozalaka te kaka poto poto nga na biso te mboye mpe nde tovandi boye couple mpe kosimba esimba biso esimba biso bato okotaka biso okotaka bima tofongo biso bato biso toa bato okotaka biso bato moko tokoya oyo bacoffre fort bato bando fongo oyongoni cave nakoti ma cave na coffre fort benga coffre fort. Bato banzotia maboko. Afongoli coffre fort. Bafongoli coffre fort mwa make mbongo ezokita soki tokomi na mbongo. Tondobonga mona coffre fort tosali mpe bolingo mwa bien. Muna. Oh. Makambo oyo boye mozo comprendre yango. Mboko fo ezalaka na cave ata yo moko yaya. Ah. Coffre fort na poto eza ba mboka mboka ba bengo bengo cave akoti cave mosusu abenga yango se benga yango ah, nini coffre fort ya coffre mutu matunga nanga je mima e to bosala na muna muna azalaka ya kolokama ou bien nini na comprendre sikoyo Bernice Kifaya hein beka na comprendre ah c'était ya kolokama ya bite te ah jema mwindu na mwindu na tobala tosali makambo kaka tout internet mpe kamwe yango makambo biso tosigne mpe tobi te poto te eloko te tosilika makambo na kinia esani. Voilà, donc eza yango makambo ka ye mo olobi mwa absence ebele ezalaki nde olobi un mois bando omona te makambo ebele ebele elekani na ba internet wana, hein. Donc genre nanu makambo elekanaki entre bana membre mwa nungunungu moko boye ezalaki etoke biso bacharge tolingaka kaka kende na moko bolingo mpo Karine moko alingaka mwa kimia. Point de vue no eza nini? Point de vue na ngai na bapesa déjà bamare wana bamama mikolo, bamama na biso, bango bapesa biso baconseil. Bamama mosusu baza bamarie, bamama mosusu baza bandako ya libala, mosusu baza baresponsable ya misala. Ndenge nayebela, nde namonela bango, nde babengelaka biso ba bato oyo ke tokoka banungunungu te, bayebi bake nde bakosoigne, bayebi nde bakosala boye. Nga mpo na ngai bapesaka mokolo conseil te mpo mokolo ayebi mabe na malamu, ayebaka ndenge nini ah, eloko eza mabe, eloko tosoigne, eloko tosala boye. Mpo na ngai eza kaka place bato bavandi 4 5 bato koswane eza kati église, ko koswane ezala bo bato bavandi ezala nini chance de parole ezangaka nango te. Nayebi ke bakabwani te, eloko moko te eza banungu bato baaloba nde nayebi bamama autorité bana membre. Donc mpo na ngai bachinois, mpo na ngai ma nayebi ke baza même moral. Bientôt mpe libala Karine Mokonzi na Tigre Noir. Esala kitoko, esala très très kitoko. Omoni lelo Karine Mokonzi, ngai ndolo bango bato bando ba ah, Karine Mokonzi asala ngai moto moto aza époque na ye, moto moto aza ta na ye, ta na ye so ekoki moto aboyi aza te. Ocomprendre, tozela libala wana na motema ofungo. Bajournaliste mpe basi ebele bozonga mpe na motema ofungwama ya te, bokangi mitema bolingaka esimba te, bamiso esimba na so esimbi esala bato équipe nationale nyonso bien nyonso nalongoli mutu te. Mpo lelo Karine Mokonzi soki moko équipe nationale akomi ata ma présidente place moko to président lelo so Juvenal akomi ata président place moko, Karine ata mwana nga lelo akomi place moko ezonenga Karine mpo azalaki mama. Sikoyo fo Karine abali bongo nyonso fo asepela. Obi elongo olobi ah beko non bango nyonso olongoli te, mais nungunungu ezali mpe conflit tomonaki parmi makambo elekani ya bana mamba nkombo ya Jael ebetamaki na kati oyo lelo boye na Karine ekomi kofingana na porte parole na ya Jael oyo aza na Kinshasa, baémission partout partout koloba Pegi Titan. Te, Pegi Titan esi toloba yango, tolobi to comprendre yango. Mona asengaki aide na ngai mpo na eloko moko boye so na bandi lokola nasali un mois na palin navandaki na banda émission na ngai sika na banda na otia compte bancaire, compte bancaire bato baaider ngai mpona kosalisa bato mosusu mitu na kini. Omonaka fo kosalisa Pegi Tita, kokende na CNPP kosoigne motu, kofungole cerveau, tosoigne basukola po départ uta départ uta place auta wana tonga babete wana biso tosupportant lisusu tovanda moto asala bageste moko babenga geste barrière oyo balo bapekisa bato kasi mpe ka geste kasi ba 1 mètre ya koba geste barrière omwa motu moko boye geste geste barrière geste moko mabe déjà eza mpo kobanga. Passeport alobi ke ye aza senior alikolo bino bacharge bona na se. Senior na nga te. Na équipe nationale na équipe nde. Senior na nga ndenge nini? Nga azalaka senior? Nga aza coordon ya chaîne ya monene ya Congo France, naa mpe coordon ya chaîne ya Kini ya TV take directeur ya tout ya des programmes ya tout ya Congo France. Vivre vraiment na tchetche malgré mikolo balari carburant ezalaki te, bato mosusu ata ateka car mais car eyo nde tozala. Donc eyaki position biso oliaka mpa bato ya poto, moto poto mwa raisonner mwa 20 mwa 30 osambela mpe mpona bango batindelaka biso so ekota te. Omona bana do yango na se bafanatique no bakóma mpe mpe yanga esali bao babenganga vraiment esala très kitoko. Omona bato mosusu ezango mitu mpo na ngai ngai alobaka Jael Show, Lekechu, bato nyonso bazala na Karine Mokonzi bafamille bayebana mabe na malamu, bayebani basecret, bayebani mamamo basala ntango basalaka bongo. Lo biso ya droit moko te tokoya bapelisi moto apelisi biso otalaka ngai eti ngai mambo wana natalaka nabi ah bayebani na bango. Karine na mama na bango, bango banani bana okoprendre bayebani mambo na bango. Yo mwa aza mama Karine Mokonzi ayezala bando oloma makambo wana. To ando finga to alargue. Finga te mais ka ba confrères ba bisa ba sujet ba bio ba voice ebimi que ba bengana po basala Jael abengaki abini ke non na besoin mikolo nasala base naza ya kolala il faut nalamuka nga oh, mokolo ni poso yaki bokangi na koloba na TV kangi na bomba makambo wana te omona ata nani mwana biso mwana Karine mosusu te mwana Karine azalaka boya Karine nani mo mpe asala na filme na filme ba nzoto mike boye te ya mwasi aza nzoto mike boye akibaka so américain so akenda so américain so so ni oh, Gloria te oyo mosusu ya moke wana oyo akenda so States ando basuki States akenda States ah, so kasi amona te azala so alali po atelema fo asala fo afingaka Karine eza yango makambo Karine aa mama mama ayebi ke internet nde eza bongo so olali yo mona te nani Magali ando finga Karine na ntango anga azonga na internet autaka so wapi yango wana aseni akomokumisa Karine yango to esaki atike na 4 mois soki akumisaka Karine to obende soki na bacharge ocomprendre. Donc eza nango ke nga mpo na nga Jael baleke cu bani bafami nga na basenga bango ape ezala Karine okonzala mama bato bakota te. Nga mama wana ngo kota te ma biso ya bato monga aza président bacharge fo na tia pe moto bato bolobi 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 me ngai na yo tia pe mpo ngai alingi ke Karine abala Karine esa traça chemin koma artiste ayemba mpo na monde entier, ayemba mpo na ngai te, ayemba mpo na bagabonais, baétranger, banani ngo ntango ayembaka Arafa te oyoka na kuna ya Côte d'Ivoire bayoka nzembo wana balobani aza congolais te mwana ngo sikoyebisa ngai lelo so Jael mpe akomosala elomo Karine osepela atake bana nyonso nazalaka na mwana équipe nationale bakomokee liboso lelo kasi Karine Mokonzi na équipe nationale bazalaka bato nyonso bakendaka poto. Karine esalaka ye bien atake tosala eloko moko boye tomibengamaka équipe nationale, équipe nationale mpe eke liboso ekoka biso bacharge. Tant tomoni na FIFA voyage nga na osepela so jemaki poto na osepela so zini lola voyage na osepela so nga mpe lelo so na voyage bino mpe osepela tozala na mposa tosala eloko moko boye oyo avance biso ke eloko moko ezongisa to nsima parce que Karine yango tala ah yonga te Karine bela bafingi ye omwa loba soye so na bato yango afingi ye basoye biso bato moko boye taki nga président bacharge mpe ah Jael Show ah famille oh Karine Karine kuma mama otaki pa na honte. Mais pepe okoluka mpe na titan parce que oyo ekomi baémission ekomi ebele ebele sur bato kofinga. Tita tita afinga leke chu leke chu après fukami asengi pardon e mo agafela ba mama autorité mo bana mama après asengi pardon so omoni moto akomi nango abitide na ndenge na ye botiki ye ya botiki te wana bike tosangisa siko mbongo biso mpe tokosango mpe na kini eza na telemango eza mpo okende so ezaka combien? Tema fiche ekoza ba 20 000 après bambongo. Ba 10 $, 10 $, toza so bachan nde tozala bon balandeli ye basoin ya motu après batie bapesi ye bakisi esili na omonake moto azongi ne normal soki asala baémission omona bacrash nde ozala te. Ouais. Voilà, parmi ka makambo mpe elekana elekanaki ya libala mpe ya ex femme ya Abiri abali na ye mobali na ye. Wana ngai mama nyonso na bataki ngai nayebi na éducation na na parler oyo eza siko vie privée ya motu, vie privée ya motu bakota yango omoni Abire amaster ata malgré bango bakoma kofinga na bango na vie so moto akabeli ata 100 francs na ye olia te pa na ye apesa ata mwa ndambo po moto afula eza Nzambe mais à travers ya motu mpo koya à travers ya motu boye mpe otelemi soki moboya ye wana ekomi ingratitude na bafaçon moko ekomi na ndenge mabe mais na vie privée na bango na kokota te to babandaka so na lid soki Lidia soki nani Kapashika so Kapashika nga si tosula na fille yana ya muna nde alobaka muna sepelaka nde alobaka na bafrançais na ye ebele ebele ocomprendre oyo eza bavie privée na bango. Soki batrachaki chemin, chemin esimbi te, babota na bango mpe te, chemin esimbi te, batrachaki azwi nde mutu mosusu abali mutu ya mabe te malgré biso oyo nga koya be azwi asali boye aswi asali boye bonga mokolo oyo ekomelanga comprendre to bavie privée bato nga bavie privée bato vraiment nalingaka nanga koya. Confrère oyo bakoti ole bosoutenir moninga bokomisi koseka ye. Nakoya mpe te na ndoba azwi te na vie kozela bato mosusu ba moto azwi take navandani kaka moke nayebi mabe na molamu ndenge ezala Nzambe mpe nakoyeba mpe ata azwi oyo ayebi makambo baboyani po bango mibale bayebani elo baboyaneli oyo ayebi oyo aboye biso toyebi tokobanda tondo ofinga ocomprendre biso okoya te o te makambo na bango bayebi makambo na bango nde eza omoni barapport bango bapasana oyo bayebi ke mosusu abengaki oyo bapase rapport. Lidi Kapajika. Pase rapport epa na yo bosololi oyebi ke rapport oyo na rapport oyo oyebi ke nani asali mabe nani asali malamu so biso oyebi rapport bando opasane te toyebi na biso eloko te toyebi kaka tondo okota kaka makambo na bango kaka vaguement boye ocomprendre nga mpo na nga baza famille ezalaki famille Abir abima epa na bango te mosusu mwasi amoni esimbi te mosusu Abir eyemo amoni esimbi te bakabwani oyo atrace chemin na atrace chemin na ye napesi Lidia mbote. Maintenant na kati ya makambo nde natuni question wana Karine. avoir na nini? Parce que bato babi ke non, c'est que la fille wana alingaka Abiri mpo Abiri azalaka pembeni na Karine, seke aza fani na Karine, balinga bakotisaka Karine na bikotakota. Kai moto soki oza na succès, bando okotisa yo bikota. Omona te bamusicien bazalaka na succès, ezala likambo ebimi boye, Innocent na Fally ya bato baa banini, bato baati nde banene ofere, ocomprendre? Eza nango kaka soki moto oza na succès, oza na succès, makambo nyonso eyaka. Omona te moto asili ava finga, afinga Karine, moto amoni asili, amoni ngai aoya akumisa Karine, aza na succès. Manga mpo na nga, Abire, bonne chance. Lydia, bonne chance. Nango yanga mamu te, ando fingaka oyo azwi, oyo azwi. Bango na bango bayebani. Mamu oyo baboyani, biso koya okotama te entre Karine na nani na ndeko ne Jael. Karine, Jael, Lekechu, bayebi ma famille, nayebi te. Ngai te na mabe, nayebi kaka ke biso olingi mpe Karine azobala, tozela libala esila po toyini makambo mosusu. Fo toyaka makambo kaka tondi opelisa kaka moto, tondi ofinga. Jael akomi ezala mama ya bana oyo po ntango komizala mwana moko mibale, fo obenda mwa baboule, ocomprendre? Po troisième oya, po troisième soki aye, eza eye eye su na ndenge ya libala te to na ndenge moko ya world ya mabe. Yo olingaka makiki, mais ocomprendre ndenge ekotela te, ozobota te. Fo ezala cadrement na ndako ya libala, makambo nyonso evandi. Lelo mpe bato mosusu baka na équipe nationale babala, nayoka bato mosusu baza na ndako ya Filora abala, esalaka bien. Karine ota te, bana nayaki na bango babala, mosusu basali boye. Lelo mpe Karine abala, bango nyonso baosepela. Ata oyo aya na ye te na ndako acomprendre ke ah, ndeko na biso Karine asali nini, abali. Balanda na bainformation ya biso sikoni. Voilà. Salutations à Karine Mokondi, la baronne aussi, encore une fois. Merci de votre soutien. Surtout, pour continuer, pour continuer. Eh, libango ça bien FM depuis Paris. Kofinga, akomolia na bouchon, hein. Mpasi ya moninga esengo na bino. Nangaka naloba yango parce que babeti janvier, mais bino bozosepela. Nakumisi ya nalobi ke nga mama akomolia na bouchon. Te, nabia namonaki azolia pondu, mais est-ce que nga natie, namoni loso ti nga natie lutu na loso, nalie, nakangi monoko. Moto fo olia charisme, natie, nalie, parce que namoni moto atie, aboli monoko, monabi o oyo azomela ngando to nini. Nabi o nzoka nde ezalaki sikoyo natala ndeli, nabi o natala motu boye, batie babrique na monoko. Makambo esami ndeni babeti ye? Nayebi te, nga mpe namoni ye kaka, nabi o Bongo otuni te? Naotuna nde nga mpe naotuna nde na biseki, nakende hôpital mbangu, place basoignaka bato minoko. Donc kofinga yango na biso, kofinga oyo nyonso ya biso, olukaka tosoignaka biso to bato moko te. Il paraît que babi, il paraît que moto abeti yango aza maître. Maître, maître karaté. Ah, maître api mobali mpe ya consort moko ya monde na biso bainternet. Wana sikoyo fo tuna bango, mpo nga ayebi te. Nga adresse natunaki, moto azolia boye ndenge nini? Bato bakangi ye, bato 4 bakangi ye monoko, bafongole. Nabi oh, oyo basali erreur ya monoko to ngai te, fo tosoigne okani. Mais eloko mo esali mpasi na mpasi ya janvier, babeti ye. Babetaki nde? Babeti ye te, mabini kutu soki mpe ezobouge, fo basala so mpe nde nini, mais toka kuna na team Wata basuspendre ye. Kena soki impoli, ke impoli, fo toluka to respecte bamikolo, toluka tosoigne. Lelo biso gema tosala boulot mpona bato nyonso, tosala boulot mpona Ibra, tosala boulot mpona Materazi, mpona Fally, mpona Héritier, mpona Ferre, mpona JB, mpona Wera, mpona Karine Mokonzi. Tolinga tosala boulot te mpona kaka mpona motu moko te, comprendre? Lelo tolinga totrace chemin moko boye oyo bato ebele basala te, biso totrace yango. Yo omoniki ata navandaki, natalimaki, fo tozala mpe na bavrai vrai oyo ya biso moko balingaka biso, mpo bula so oliaka na bato, so oza na bato te. Ndeti omona ngai nasali 4 mois likemba, so omoni nakondi, navandi. Oza na bavrai vrai te, bato oyo balingaka so bamoni na émission, à part émission bako aider yo te. Bakota bavrai vrai, bokota, bokelanga mana nde naloba na émission. Bavrai vrai bokota, esala bien. Bato ya gema bobenga ngai, so amona telefone, olela telefone, olela telefone, bobenga ngai mpe naoya mpe na TV na bake. Moto asombeli nga telefone, so basombi nga telefone, azonga na émission na bagema, émission na epesi nga telefone ah bien, ocomprendre? Ya tina osala telefone moloka kizaka telefone mo babengi ekati ya motie élastique, donc ya déjà bagaffe, ocomprendre? Oza star, oleka na TV, alokwa nga te, bayibi nga. Yo oza nango, me nga nde bayibi nde. Tozaka même cas oyo na oyo bayibi na oyo ezaka ndenge moko. Nde mo te, yo ozosola nano. Lela kpan kpan, mais charge ezalaki plein, mais lela kpan kpan, ocomprendre? Donc biso oliaka na bato, biso oliaka na bato, so bato baraisonne. Garçon na muna asalaka mpe bien, asolaka bien. Esala nga bien. Voilà, batu ba batu la Bible même nous dit que que les mariages soient honorés de tous. Eza makambo oyo eza biblique. Libala il faut ezala honoré na batu nyonso. Mais tomoni yango comme le contraire, euh, mwana ya notre regretté euh, la sœur Marie Misamu Ruth. Que le mariage soit honoré de tous. Donc libala ebongisami mpo na moto nyonso asepela nango. Voilà. Na na limbo na keni na kelo ka ba modérateur ba kenda kenda loka mta pesi na ta pesi na suka. Ba ba modérateur ba tsango mo elengi. Bongo te. Libala libala esepelisa bato nyonso. Kasi yango to kenda ngo. Libala esepelisi libala tango moto abali bato nyonso fo bazala na lolenge ya kosepela nango. Yango wana. Interprète molai molai bo ata yo moko. Yoko na te na église ezalaka lobi nango eloko moko ya mokie abakisi yango mpo bato bakanisa yango eza monene atia yango mwa elengi lisusu yaka mpe natia yango su mwa elengi moko boye. Alinga nde odobaka général wana bo Paul général. Eh, mariage ya Ruth Misamu lelo boye partout na ba page na ba nini bato kokoma ba mosusu balingi libala te. Manix yo ndenge oza bongo oza na basi na yo wana aza mwana moke oyo kobebisa vie ya mwana bato na bakisi na yo ba mise bayemba yo donc tout donc makambo ebibi kaka ebele après libala ya moto. Na vie kaka so moto akomi na mbongo fo kisi. Donc bato bakroyaka su na Nzambe te. Manix azali mwana moke aza na mbongo na ye. Soki asepeli na bala rythme sans par rapport atali ke mwana bato aza na calcul na oyemba yoka si Manix soki Manix prêt soki pour akarobule kaka ke abebisa mwana ya sœur Marie. Aolinga yango te aye mwana sœur Marie aza na carrière ndenge azomisa ba nzembo na kitoko atali te mwana bato po babala na bongo si bakina ke fiancé mo ya sesi ba comprendre ke mabe na malamu ba comprendre babimi na miso ya bato po libala tomonaka babimi na miso ya bato nde biso bandi na sese boye to tomema miso ya bato ba comprendre nini ndenge tomi na miso ya bato. O comprendre? Parce que nde kaka tobandi na se te mbala moko boye bu bobalani. Bobandi na nani? Nabi ke bato eloko ebandi na se, fondation ebandaka na se. Fondation ebandi na se, bato bamoni kaka fondation mbala moko te kaka moko bobalani. Seke fondation babandaki na se. Nga mpo na ngai ntango libala deja ebimi na boye seke bayebanaki mabe na malamu, bamesanaki. Nga mpo na ngai félicitation na Ritz, félicitation na vie na biso Manix Chipuki. Mpona yango d'habitude motu moko oyembela Nzambe abalaka soit ba pasteur, soit homme de Dieu, soit chantre. Makambo erreur esala yango ba pasteur mo bakokoma bato ya politique, ba pasteur bamoluka mbongo mpo bacomprendre. Lelo pasteur fo sala pe soki okoma docteur, docteur osali okoma boye. Soki ya sepe na yabi te, bolingo bolingo non omona te Werrason aza nini? Pasteur te amisien mama na biso mama na biso komi pasteur na maboko ya Werrason, c'est différent. Eza nango makambo azalaki na Nzambe azalaki na eloko yango na kati na ye. Siko ebimi. O comprendre? Rythme ça ando yemba te. Mais tant que mama bango ando ça abimi na kati pa mama bango ando yemba. Eza nango eloko te. Frère sœur asepe na nini atutani ma bolingo na bango MC pe toza producteur na ye MC pe toza makambo na ye koyede makambo nyonso eza yango problème te po babala na bango ekomi ke o famille esepeli te avant basala makambo nyonso soki famille eyebaki tomona ya Marine ayebi makambo nyonso oyo epasele bango eza te eloko moko boye eza na kati te oyo ayebaki te oyo ayebaki te ngai nakondima yango te ngai mpo na ngai félicitation na libala wana mpe na biso Manix Bogar vrai Joe asololaka bien rythme sama vrai chéri babalani na bango mpo na nga problème moto ya bato baya nango ya internet bon bato abala 3 fois asala bo est boyebi mambo akutana nango na libala wana soit peut-être divorce divorce mpo ya nini mpo kobala mwana bato moke basi biso ba mikolo mpe ya ritita no na fleur d'âge ano mwana mwana basi na biso toyebi ya ba vie privée ya bato ya kobeta yango te amamba Caleb na na nani ezalaki nde mbutu mbutu 20000 kaka kaka ekomisi na 2000 to comprendre lisusu je mamba nani ya Caleb na nani to comprendre yango ndenge ekete mamba ngo yaka mamba nani otoko ya ya nani ya pasteur Mike na mwasi na azali eto omona yango lisusu o comprendre ba vie privée na biso tiko mango ba vie privée bato pe tiko mango na internet pona nga félicitation na Ritz félicitation na vie na biso Manix Chipoul merde oh esi bayemba ye atali selon qualité na ye na makambo aza na nga moni ke na bana na nga ndeko na nga mwasi ayaki to po ti babana na bongo bamandaki fiancé basleki ba etape ebele bayobima na miso ya bato makambo nyonso ebima na internet nga namona yango makambo mosusu tokokota te tolobaka pe te toyeba yango dossier à part nanu ya président Caleb président Caleb dossier mo ezalaka so na fille mwa théâtre kaka so normis normis ekenda o comprendre ya biloko moko eyaka yaka nango bato babali na bango biso toyo oloba nini. Donc lipambola moninga. Bala nde homme de Dieu. Ya bali mutu ya l'entourage ya ba musicien ya musique profane. So mutu achange pe na biso manix, achange pe. Oh, MC pe mutu achange mo bavandi. Yo kasi bana nyonso ya bana bato bakabwana. Ah Karine azwi mobali na kitoko bato bango oyo akabwana ka, oyo asalaka boye. Bato mo bango pwani. Oh, moto na moto aza na tane, moto na moto aza na epoque ne mwana mpe moto avandi. Yo na omona te moto bando ba mwasi wana azalaka ndumba ndumba akoti mpe libala boye tipa akota tina lelo. Avanda mpe na libala. O comprendre? Basi mosusu bando loba ma ye kutu makolo epanzanaka partout epanzanaka pa makolo akoti mpe makolo epanzanaka lisusu te. Makolo ekoma ya kokangama ekoma serré. Oyebi mopanza te makolo ekoma serré. Bato kutu bamomonaka ah ye ndumba ah ye boye te. Mpo na nga félicitation na vie na biso Manix ninga poni mwasi na kitoko wa bana. Soki moto akoyede kutu ni esala bien. Bakisa musicien mosusu babi mpo na nini eh, Ruth asolaka ata na biso te bamama na ye na bapapa na ye mbala moko kosala libala mpe na poto lisusu totanga bakoma te bayaka baartiste musicien ya nzambe libala bon tokende siko tokende siko zela tokende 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 na ndenge bobi ke fa balaka moto ya nzambe fo maa pasteur bo mai kalamba nde abalaka mwasi ne nani abalaka sere na biso wana azala na state ye mpe azalaki na famille mpe asambelaka mpe aza na église éducation ebimi makambo ya boye ayaki nde mwasi ayaki kaka mwasi mabe abatamaki abombamaki ye mosusu te nde bomonaki ve na biso maniksi boyobaki abala mpo nga ayebi te mo babala ye mosusu nzambe akochange pa parti ya nani bomoni mpe ke akomi mpe akomi oyemba boso nzembo mosusu baoyemba bango mibale bovandi mpe mwa mpe nzembo ya nzambe babandeli seigneur me bayembi wana farso bango na manix ya nzambe nzambe ako mobali aser lor mbongo bango moko oyemba ndeni papa excuse manix mpe akoyemba akoyemba te mais akomi osalela mpe nzambe donc ser rit misambu par rapport ya banzembo nayembaka echange mpe neya mosusu na butu bandolala mbetu moko te losambo mpe echanzaka bato nzambe aza capable ya kochange motu na tout bato bino okasaka baoboye nango yambaki bakema ti bavandi mpe babalani makambo evandi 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 evandi. Est-ce que toi même ma vie na bato ba ke Ruth Misamu a problème entourage, même son entourage na ye ba conseiller mabe. Aye mabe na mala nga bika avant babala na bongo ba entourage ya bayebaki te. To baka bakutana ka mbala moko jour moko babalani mpe mbala moko. Te jema biso biso combien de jours tozala na biso tovandaka tozala nao. Combien de jours tovandaka no ba émission oyo tovandi ya ba 3 ans yango 4 ans tokende mais tokende na façon nde tokende totala ke ne ekosalama ndenge tokobanda ndenge nini na ndenge oloba nini oloba nini façon nde tovandaka déjà nde tozalaka totala siko façon tokokotela na façon tokovandela makambo siko bango nde tomoni kutu ah jema totika makambo mosusu makambo mosusu ya makambo te bayebanaki ke tobandaki na moment oyo tosali na moment oti bakoma ata na internet ake ba ba star mambo ya star ebatama bino olingi nini bato bafilme te apres toyoki mbala mwa mambo ya star ebatamaka te pu ebimi donc félicitation na rit félicitation na ve na biso manix bato baya contre bango bamitema mabe nga mpo na nga manix benga nga mpo na nga rit benga nga na bundela bino vrai libala. Donc wana sikoyo so bamiso bayembela bacouple bato be manix manix chipuki na, na rite misamwe yango problème te babona ngo baza bahypocrite jema bino olingi baza bahypocrite yo olingi rite aza hypocrite donc soki oke rite abima na abimi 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 na bongo oloba nini eh rite kutu eh ayokisa mama bango eh azobima na bamise ebele ebele sikoyo rite aponi na bala kaka biso soki omoni rite yango obima na moto abina moko tokoma eh rite vraiment ah mwana serve ma yembelaka nzambe rite mpaka mwa yembela nzambe abima na oyo abima mais aboyi ne sikoyo kobima na oyo abima aliki mobali ne moko bavanda nino bazala ne siko mabeni lelo biso bacongolais omoni ke soki par terre par terre oyo akufa dosala film soki par terre soki par terre américain Eh. Tala ba congolais nde totsongo ba nini ba stati na ba nini. Ba ndeko ba kufi na ba Congo tolobi ka mukie o ba tumbi. Ndeko na biso ando aider ba ba vie na biso ando aider ba vie na biso Texas. Eh, Molimo ne vanda na kimia ando aider ba ndundu ebele. Azalaki na azalaki na orphelinat na ye ayinda ba ndundu ONG apesa ba ndundu ba savon asalaka bango ba don. Tomona ata mutu moko atia na stati ma mutu munene. Aki culture ando ede mpe bandundu soki sparter soki sparter likofi soki sparter donc sparker so parker ke parker ezala na likofi na box o comprendre donc tozala ba mpe kimi ngai na comprendre mpe comment mpe bien te soki parker soki nini mpo ape congolais te etalinga mpe te witer panter panter film ya panter tala nde panter biso mpe ve na biso tobunda catch Comprendre? Ah! Yango mwana congolais azalaka kaka double étrange. Yango ndasesa lobango. Oh, atala match président so akoti kutu te président mabe aka na raison mpo so otali bien Ritz abali so abalaki te eh, mwana oyo abalaka te ese Ritz age na Ritz akozala na 22 ans aza na ba 25 ans to ba 26 mwasi abala na age ni après ba age wana mpo mwasi abanda periode na abanda periode na age ya 12 ans periode nini hmm? Periode nini? Ka periode age ya 12 ans mwasi na mwasi akozwa zemi abandi periode ni abandi euh, kobwaka soyi. O comprendre? Na biso ya tele émission la kaka na kanga ka po makambo loba elekelanga. Oh. Wala baleki no mutu mon okendaka bo. Bisanga, bale bana oh nga aza baleki bela ba. Mwasi abanda periode na age ya 12 ans so pe musu be mama be 13 ans bandi periode. Omoni? Ba musu ba oh mwasi mwana mwasi fille moko ayebisanga grosse moto ayebisanga fille moko boye amoni mwana moko azoleka mwana moke 13 14 ayoka aza posa so ezalaka so na age nini yango wana ekomoya. Merci beaucoup Mouna, tozo tendre vers la fin. Comme ça 25 to 26, boza comme à 30 bala. Tiens. Message nous lancé na famille parce que balobi na minso nungu nungu famille mwasi ba. Félicitations na ve na biso Manix. Bobalani déjà. Boya ba star. So ezalaki ke Ritz abalaki te mbele obo ba Ritz abalaka te. So Ritz abotaka te mais bino bokomi Ritz abotaka te. Félicitations babalani lelo yebisanga ba sœur ebele bayembela Nzambe. Mibala mo ba ne. Ba mibala mo bayembaka Nzambe. Ba pasteur oyo babala. Bazela. La plupart ko ba fille ba pasteur nzo babala basa mitu mitu likolo likolo yenda yo bongo sina kati ya ndako. Basa ba pasteur mosusu bamela pe masanga baza. Bo masanga ya mabe, masanga ya mabe te. So ya mabe mais na église catholique banga mela te. Batiela biso ya mabe. Bango batiela biso mabe. Bango batiela biso ya mabe. Bango batiela oh moto akokoma ti na 4 te. Oh, oh ma 4 te pona nini? Oh. Oso osala fosala Nzambe fosukaka na moko mibale konyokola moto te. Te. C'est le sentiment ndenge ezomema yo okei na nga akaluka na so na oleka mpe nakomi premier quartier, deuxième quartier, troisième quartier, quatrième quartier, nakoma mpe na cinquième. Makambo nyonso ozoloba na comprendre te, na comprendre te. Mambo explique, mambo explique kaka na comprendre te. Yango basala te, bakoma yango te. Troisième, quatrième, kaluka nazo comprendre. Yo kasi basala Nzambe. Donc so mosala Nzambe okoma te, odéborde, badébordaka mpe. Ozoloba nini? Ozoloba nini mpo bato bacomprendre makambo nini ozoloba? Koleka yango kodéborde. Yo bamosala Nzambe fa balaka teya. Yango na te, bamosusu bakite na bango mwa ebandi église, ebandi ya mosusu 10 heures ti fosila à 12 heures, mais selon sentiment église eleki osi mpe 13 heures ya sentiment adéborde aleki. Bosiko moto azokoma ye na 4 to 5 asalelaka Nzambe, esali nini? Sentiment na ye mo moto ememi akoma kuna, mais biloko okangi moto sentiment lokola asalela Nzambe akoma wana te. Ah, voilà, merci beaucoup Moula. Tokomi vraiment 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 na suka, mais question ya suka oyo ba, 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 concert ya Koffi Olomide na U, U Arena passe eza parce que aza soutenu na presse te, contrairement to tomoni concert a Fally. Boya to tina mpo to ndoki maladi kuna, bacongolais mpe ebele baloba maladi non eza nano. Donc eza mpe mo mpo omonaki na promotion, mais promotion se toyoka susu orando entre Fally Innocent koya Kofa bengisi su Innocent. Donc ngai yebi nanga baya baartiste congolais, eza yango, eza stade ya monene. Koffi Olomide a artiste congolais, bato baexcuse nga koloba eleki ebele. Donc eza nango mpo na nga concert wana nde soki maladi ezanga na bango, so maladi ezali badose non, toza mposa te. Bacongolais eya bato ebeye bayeda biso bana poto, mwa motu mwa azalaki wana soki concert tozangi mwa 100 francs. Donc totika nanu, soki maladi eza bazela non, so maladi esi baconcert ebetami, esala kitoko. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission. Je crois que tous botali biso, c'est avec Mouna l'artiste, le roi de Makema, c'est le roi de Makiki. Tout cas, moi quelques jours pour que lundi comment l'artiste même ça Fally baya. Mais M sous na tango musu pardon linga moi asala moi boy. Moi moi c'est bébé kozonga te tikala na yo. Bébé boy. Biso ozo emani, moi bandali ma adara adara pa nani pa pe na biso jus d'état nyokomi fort. Macron. Baskisenga eza yango nini? Corona te, te corona te. Naliaki nde nauti olia mbanga, nalie mbanga mabe, nalie mbanga mabe. Mare mo alamba mbanga, nalie mbanga, nalie mbanga, nalie mbanga mabe. Bakusto banatan toa na besoin, bakabuya toa na besoin. Bango nyonso orchestre Fally bavoyageaka tout, bayaka tout. Félicitation na orchestre wana, baya na bango eza yango mpona pa Fally bastate bapoto eza makambo moke. Donc biso ozela bamisia biso ya Bandal, toya bamisia ebele ya Bandal, bana Bandal bave na biso emani, bazagalo baza wana, bave na biso badeya, tozela esala treke to nazwi mwa bodi mpe mani nazwi bodi boye na kongoli kongoli baya na bango papa Fally bakokenda mwa bapoto pamba pamba. Voilà, merci beaucoup. Donc, comme na souka dernier mot par rapport à cette émission, je crois que zongi suko ba mona mona ba émission. Mona nga ba ba mezaka ba bonjour ba benga nga téléphone ya mon téléphone no c'est les ko katana katana. E kangami nango lisusu. Donc so ba oba ba to ya yo ma ba to ba merveillement ba lingaka biso ma ba maman ba lingaka biso. Na musu ba linga libanga te. Ata zo edo abi Jemima ko dédicacer nga te. So ba benga pe na ndenge cause vraiment et ça la bien. Na kuna nyonga Jemima. Mais tala tonga to beba likola nyonga. Oh, bon. Donc so bobengi mpe bomifuteli kaka, soki bomifutela te, bobengi nga mo na ndenge ya world, bobengi kaka na numero na nga kaka wana na Facebook, okomi nga ta Facebook Muna Cédric, ah Muna naokaki na émission na aide yo to numero nango, obengi kaka, obengi kaka 00244 00 eza nini? 00243 00243 89 713 408 na suka, 89 713 408 na suka wana. Nga mo vraiment obengi nga, ozwa nga, nga mo nazali vraiment. Baremerciement na mama Chantal Alphonsine, mama Emili Nzema Motema tous pepela mbetolo. Sino Charlie, Charlie Ben. Tikanga kaka boye ve na comprendre te so nini ve ata kobenga ezalaka ata otinda te, mais appel wana esalaka mwa bien. Ah, petit na nga, boni santé? Esalaka biso ata bato ngai alingaka ata moto ando kabela ngai, ata kutu okabela, kokaba eza question tosa kabela mbala moko seka alingaka o ntango azwaki eza volonté ya moko mosusu pata poto kate poto bongo ekweyaka te brrr te, balukaka biso biso mpe eza te mpe biso mpe lokola bata poto batindela tokata maboko tolukaka te, fo tolukaka, ocomprendre? Eza te ke tomona bango lokaka te, so mpe eza petit nanga ndeni santé esala nde mama Emilia namona su muna te, alo namona su te ndeni esalaka bien yango. Malolo molimo nevanda na kimia mare na yaka so ndeni mwana na nga mona namona te, sala boulot, folataka chemise, fosalaka boye, esalaka très bien. Molimo ndenge evanda na kimia. Merci na bato nyonso oyo milimo ya bato nyonso bakufi na Bakongo. Donc Nzambe abesa milimo na bango na kimia. Bu perdre mpe lisusu na biso omalaki mokonzi ya Bandundu nyonso ando kade Bandundu, molimo ne mpe evanda na kimia. Donc biso toza na biso Texas, ve na biso Texas. Donc biso toza na biso tozosala boulot, biso tozosala boulot. Donc omona ke malgré badifficulté, baproblème, lelo bajournaliste ebele mpe ya mibali bakomi bapede, bafille mosusu ya basi bakomi balesbienne, batiaka misapi bango na bango. Bato mosusu mpe mibali eza kopesa ye kiti, bakovanda ata komovanda, otengama avanda esu boye. Donc mwa mobali kiti nongo bapesi yo, mais ekomi difficulté mpo vanda. Ofandi mopanzi. Te, ngai avanda na nga bien mopanzi, eza fier na nga mo ngai te avanda oyo motu mosusu aya esu na nsima na ngai ando osalela ngai baeffort oyo ngai mona kosala, nasala epa motu mosusu ya mosa ngai luka nasala effort mpo bato. Ah, Jemima. Ekosala effort mpo banani? Effort eza pa motu oyo oza kitoko, tosali baeffort so osepeli, ah monoko osalaka émission bien, tosala effort na yo, tosala effort, ezango problème. Voilà, merci beaucoup. Donc comprenez avec Mouna l'artiste, c'est toujours comme ça. Topesi bato poto bayoki rapport na biso, bacomprendre ke rapport na biso osali ngai na yo ke Mouna aza na téléphone te, Jema mpe aza na téléphone te, baosala ni baozongisa mpe rapport ya bien ongo mpe boye mike mike koti tosombi batelefone. Voilà, Nzambe akosunga. Donc Dieu fera grâce. Nayebi ke na na bato balingaka nga, ezala bafa na Karine, bafa na Karine te, bato balingaka nga gros bébé nga moko, bato bazali oyo basoutenaka ngai. Donc bawili nto abelo na France baza ebele. Babon séjour à Kinshasa à maître, hein, maître Auguste Mukadi ya JB Mpiana, babon séjour na Kinshasa. Tobetaka mwa tu esanga mpe kaki. Batoto ya nini, batoto katanga na mpe bango mbote, bato na biso ma ya Bakongo mpe na mpe baponga moto ya Congo Central na mpe bango mbote, bato na biso ya Bunia na mpe bato nyonso balanda biso na Bunia mpo pere mwa abenga na Bunia, ah mwana biso na Bunia tolela bino fort na bi, ah Bunia mpe balandaka biso ka Bunia mboko bato banégligeaka na bi, ah totalaka mama ndenge ekende, bato ya Bunia ma na mpe bino mbote. Voilà, ngai naza lokola Nazareth. Na kati ya Nazareth bazalaki na richesse ka lokola zelo, mais ntango Yesu abotamaki ekomaki Jésus Christ de Nazareth, nde bakoma na richesse lokola Nazareth. Na kati ya gobe de la presse azalaki eloko te, mais na kati na nga makambo ezali. Donc makambo ezali na kati ya nzoto na ngai. Voilà, donc merci beaucoup. Na kati na ye. Oh, Muna. Baotembesi. Oh. Oh, voilà donc merci beaucoup. Donc tout est bien qui finit bien. Akoma kitoko mampesha nzie nzoto baba mwa mwasi okola nzoto mpe développé ti so mpe moto akoma kitoko osanzi nyonso na kati edéveloppé omwa moto ma moto boya kotala. Voilà donc, je vous aime, je vous adore. Comprenez avec Mouna, c'est toujours l'ambiance. Tu comprends que biso longola bleu ba stress parce que tu musala bo kayu à 5 heures ozongi mais tant otali pe go bébé de la presse na Mouna oseki ozwe c'est le moi moi bien voilà. Donc yango nde Congo Victoria biso ki na bongo biso a politique etalamaka te o. Oh, émission moko biso ya ba logique ba logique etalamaka te. Donc toza bafan na biso oyo balingaka biso kaka na bashosho, balingaka biso kaka na mwa kosekala biso mwa baambiance tocréelaka bango. Ah te, bato oyo batia biso mwa bien na bapale po poto wana mpena stress eza e poto stress, surtout na Belgique na miniti oyo. Mama mami dai na miniti oyo na Anvers corona ezongi ndo bazaka ya kobatama ya kobatama ya bandako, donc stress ya na mboka. Voilà, merci beaucoup à maman Yvette Mbi ya la japonaise, merci beaucoup na maman Belgique Léa 2, merci na maman Belgique 4, merci na babarita Mukulu, merci beaucoup na maman Solange, hein, merci na maman Lilia bato nyonso, surtout maman Yolande, eh, maman Anna Mokondi bino tout. Donc nous sommes une famille, bana mamba nalinga bino, je vous porte dans mon cœur. Papa FMI, papa Mia Tembo, El Chéri, El Chéri Mia Tembo, merci na mon papa, merci pour la papa langa oyo asalinga biso mwa bien colis. Donc yalinga ne babwaka communauté, donc merci beaucoup papa, merci, merci. Nayiki ya makambo susu ya bien bien lisusu ekoyaka. Gisola, merci pour l'image. Darcel Isi, merci pour la montage. Mon boss JB Kumaluta, le vrai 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 pétrolier de Dallas. C'en est fini pour aujourd'hui, on se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison et au revoir, bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.